Did somebody say that Majabu Gospel is coming to the United States? Yes, Majabu Gospel is coming to America. Pour la toute première fois, Majabu Gospel aux États-Unis d'Amérique. On the 16th of January, it is happening in Portland, Maine. An amazing, life-changing and epic concert. Et le 23 janvier 2022, bien sûr, à Dallas, Texas. Je peux m'imaginer combien la gloire de Dieu sera présente. For 2022, it's gonna be glorious. The whole Majabu Gospel team will be there. And we cannot wait to share this moment with you. Retenez ça très bien. Le 16 janvier 2022, nous sommes à Portland, Maine. Et le 23 janvier 2022, à Dallas, Texas. Invite a friend, save these 2 dates, cause you don't want to miss it. And I hope to see you there. Soyez bénis. Mbongo na poto en échange de mbimbi na kin tolobi Nazareta, c'est vraiment du sérieux. Donc Nazareta ezali solo ya mbimbi na système mbongo wa shingom de toloba toujours. Mbongo wa shingom ezali ba mbongo auto négligeaka même un petit rien, même un petit ya mukie okoki ko benga ndeko na yo Porsche aroya azui pona komba ko aider bandeko o bazana Kinshasa kuna poto servir bango mbimbi. Donc tozo banda à partir à $10 tilikolo obengi ndeko na yo aye azui na kini bako servir bandeko na yo mbimbi. Bonne année à tous. Tolobi na fête oyo ya fin de l'année. Toko papa ya fresh ngulu, toko papa lisusu ntaba nangombe e Nazareta okwei batiki yo. Donc Nazareth tozela bino ebele po pesa biso confiance. Merci na ba oyo nyonso ba pesi biso confiance même na ba pays étranger. Boya ebele vraiment Nazareth c'est Du sérieux. Voilà, merci Bandeko Balandi à Sarato la télévision, Bandeko Balandi à Top Media Télévision, votre émission Le Code de Bonne Conduite Yangoyo. Et Bandi, c'est une nouvelle semaine, na banda kunabino, une nouvelle semaine pour la émission Oyo. Mboa, asui Mboa, j'ai l'habitude ya koloba, que Mboa na moni ko soaka, Mboa asui les sous moninga na Mboa, na mona ngonde donc zaka mokie, na moni Lion asui Lion. Et Sarah, malembe, obandika osekanga na annonce nanga ne ye na mobiente. Ndoko za bongo mongongo za limité. Donc okoka osala onga na osala te. Ce que okoka loba ono loba moi sur moi. Voilà, Bandeko Balandi. Bon, neto banda émission nabiso avec Sarato la sujet oyo ezoko sala Sony, ezoko sala passe na mitu. Il s'agissait ya ndeko nabiso papa oyo tozalaki na ye lobby lelo azali lisusu te azali na nzoto malili que son âme repose en paix papa oyo lelo et comme sujet ya ba émission ezo salema ebele depuis sa disparition
pona oyo ekomelié et puis sa femme biologique moi si na ye yandaku oyo azali ndeko na biso moi si mama Benita bisika ezali vraiment émission oyo à cause pena kiti afandi liboso azui kiti afandi liboso ba fan nyonso ya TikTok bolingi ye bino ba ya TikTok botie mipanzi botie mama Benita na katikati pe na suka na conséquence peut-être ni moko na bino akotika la cause conséquence wana te e kolanda ye moko. Pourquoi aujourd'hui makambo yo ezolinga ebima awa ebima? Nani ayaka na makambo oyo na réseaux sociaux? Nani a enregistré kabatu na réseaux sociaux pendant que je suis en couple avec ma femme, avec mon homme et nous sommes en famille? Bandeko Balandi, nous avons appris que notre sœur a commis déjà cotisation à TikTok. To éviter pourquoi. Et puis, selon les informations, entre parenthèses, il paraît que Azali face à la dépression à ma casse. Azali face il y a makambo peut-être et compromettre pour na lobby na ye par rapport à la famille, il y a mobile na ye. Oyo ye moko ayako exposé dans les réseaux sociaux. Il y a certaines personnes au bazo qui n'est même trop loin pour dire que peut-être bakosoko l'a été. Conséquence et zalanine. Nous faisons rien que nos analyses ici. Le meilleur fan du monde, je vous salue. Na petit binonio sombote. Président Bébé, maman Nathalie Nana Moussibou, Angelos Karouane, Sol Yabambemba, Fatou Doukonti, Makiala Kumba, Tata Poe Fapekato, Jenny Beta Industriel. Boza tellement ébélé ba maman nanga ba papa nanga na pesi bino mbote. Elle s'appelle Maman Bijon Ketani, Maman ba 90%, Obonga na papa Jean-Pascal Leka. Mis le respect papa Jean-Pascal. Un grand merci aussi à Maman Zozo, la femme de papa Noé Mavakal Nzinga, Maman Deborah Lubanda, Cuba Mera Calgary, Maman Yvette Mbangu. Émission Nabiso Ezo Banda Awa. Fifi Wechi la star. Tadinga la parzo bande émission. Bocho la zali na sima ya caméra lelo. Yemoko asimbi machine, asimbi pe caméra, azoko réaliser émission oyo. Bandeko balandi makambo zali somo. Makambo zali somo awa. Mais bo tenir biso rigueur te. Ce qui est choqué batu misous, mais na ko souhaiter to kosala kaka analyse, mais ekozala ka pona kosala mutu mabete. Ça sera juste l'analyse. Ça va to la déjà za biso. Bocho ale, eso fongoli. Voilà, merci. Moi, Mboka, Mbote. No like this. You know like this? Because? Because he's engineer. George. My George is Passi. Yes. Elle a dit quoi? Vraiment, vous allez supporter. I repeat English. I explicated for Lingala. Me, I repeated. For English. You, I explicated in Lingala. You repeat again. Because is not compression. Ifunanya. Hello, Malek. Yes, I speak. Voilà, Ma'am Sarah is... No. Mom's Sarah. Yes. Mom's Sarah is George. He's pass because is a engine. Beautiful. Yes, I interpreted is Lingala. It's good. I interpreted is Lingala. Yeah. You, I parling English for 2020. Good, very well. No problem. Yeah. I interpreted. Voilà, Mama Sarah alobiboye. Nzoto ezali na koninga na obe mwa moke. Kasi oyo ye kingo godi ezoko sala passe. Pe na musika to bengi yango engine. Donc boko supporter ye soki lelo akozala trop douce, akokoka kopesa logiquement, elle devrait se reposer. Mais le col a linga musala na mingi, voilà pourquoi aye po sala musala na bino. Today, I responding is English for Lingala. I mélanging. Donc, le lot a causé un peu moins bilingue. Yes, I French, I English,
for Lingala. Anglais, français, pe lingala na kati. Yes, me, I, the fans, is comprendre is English. Lokola déjà ba fan ba comment comprendre anglais na ye ya 2022, a préféré apé sa bango ango. Yes, I parling for Lingala, for French. Is French 2022? Yes. I coming, hein? Voilà. French 2023. I coming. Yeah. Akoloba na anglais, alobi na lingala, pe français ya 2023 et c'est coming. Yes. Voilà, merci. Continues. Tozala Gaboyena Bino, c'est 2 petites minutes. I salutation is my meilleur fan. Le meilleur fan nyonso après c'est Bino Mbote, c'est ça. My abonnés. Les abonnés aussi, hein, après c'est Bino Mbote. Les Zozo. Surtout Bazozo. Les Chihuahua. Les Chihuahua. Les Abakuluna. Les Abakuluna. Les Mama Libota. Les Mams Libota. You oublies Mams Libota. Non, you plurial. Ah ok. Mama Libota. Mama ya Libota. Yes. C'est is a family Libota. Na famille Libota. Yes. I abonné for Top Media Television. Abonné à Top Media Television. I love you. Alinga bino mingi. I the pastor. Na ba pasteur. Pétage. Il y a pétage, le col a donné les. Yes. I revelation is portion news me day is conviction visits tonight is vision is view the pastor pétage. Yes. Because no dislike. Aujourd'hui, Dieu m'a visité. Lelo Nzambe akenaki ko mimonisa ma epai na ye. Dieu m'a parlé. Nzambe alobeli ye. Dieu m'a parlé. Nzambe alobeli ye lisusu. À propos de pasteur. À propos ya ba pasteur. En global, le pasteur pétage. Pe obeka na mokuse ou bien na bokeika na mbangu na liboso amoni obeka pasteur à pétage. Tous les pasteurs pétage. Tous les pasteurs pétage. Ba pasteur Robert nyonso wana ya pétage. Pitié t'a dit. Mawa izali. C'est que Dieu m'a révélé. Oh Nzambe obe alakisi. La vie de ce pasteur. Bobo ba vie ya ba pasteur wana. Yes. Yes. C'est choquant. Ezo ko salobe motema pasi. Dans les prochaines émissions, na ba émission obe ekolanda na mbalasima. Je viendrai akoya pour parler, akoloba, pour expliquer pour alimbola le peuple de Dieu, bana banzambi, tout ce que Dieu m'a révélé onyon nzambe atalisi ye mokolo sur alelo ce genre de pasteur. Pona balolenge ya basali na nzambe aboye. Soyons prudents. Bobo zalobe na ngele. Bosala ngele. Hallelujah. Hallelujah, daddy. Yes, daddy. Yes. Come on, daddy. Take it. Yes, daddy. Hallelujah. Daddy. Oh, come on. Hallelujah. Come on. Me as mommy. Yes. You is mommy, coming, mommy. Coming. You are elevated for spirit. Mommy, no. I call me I beg me mommy. Moms. No, mommy spirit. Mommy spirit. Yeah. Let go, mommy spirit. Yeah. Je suis en train de voir. Azokomona. Alléluia. 2 personnes sur les lives. Batumi balé obeka kana baye bazoko tala biso. Ils ne commentent pas. Bazoko commenter te, obe bazoko commenter. Dieu m'a montré. Nzambe atalisi ye. Leur cœur. Mitema na bango. Bas.
ezoko beta. Pour toi. Interprète. Balobi obe mitema yiko beta ka tout. Du. Pour toi. Pour nangai. Dieu m'a dit. Nzambe atalisi lisusu. Je vois des choses, Daddy. Azomona makambu, papa t'a dit. Moi, je vois des choses. Azo komona makambu, mam spirit, yes. Mam spirit. Mam spirit, yes, yeah. Je vois des choses. Azo komona makambu. Est-ce que je peux parler? Atuni soki akoki koloba. I responding, yes. Bino Mommy kuna- spirit. Bino kuna. Calling. Mais nayebi te mama tozo ko continuer obeka na prophétie na o nzamba yi ko talisa yo mais pona ko blesser pe ba to misusu te baloba ka vision nyonso pe ba talisa ka ngo pe na bato nyonso te. Non, mais Holy Spirit. Atoni sami na molimo mo santo. Oh, Jesus. God, yeah. Mom's spirit. Yes, come on. No, Come on. moms. Mommy spirit. Mommy spirit. Come on. Oh, Jesus. Oh Jesus. Yes. Yes. Je vis deux femmes. Je vis deux femmes Amoni basemi bale. qui sont en train de nous suivre. Bazo kolando be biso na émission to yiko sala ka boye. Leur cœur bat Mitema na bango ye ko beta dugu lokola munda. à cause de toi. Nde alobi po na ngai. À cause de toi. Nde po na ngai. Mais je demande, Mais azo mituna. Seigneur, c'est quoi? Nzambe ezali obe makambo nini? Dieu m'a parlé. Nzambe atalisi lisusu alobeli ye. Ton frère t'a dit doit se marier. Alobi ete ndeko na yo azali awa obe fwa bala. Ton frère t'a dit doit se marier. Ndeko na mobali obe azali fwa bala te. Ton frère t'a dit doit se Ndeko na yo fwa bala te. J'ai dit, ton frère t'a dit doit se marier. Ndeko na mobali wana fwa bala te. Mais le nom. T'as dit ngala pap te. C'est ça son nom te. I modingeo. No. I malediction. No. Come on, mom's spirit. Come on. T'as dit doit se marier. T'as dit doit se marier. Fwa bala. Bon, comprenez-moi. Mais je vois, Mais azo komona. ces deux femmes Bana basi wana mibale. sont des chihuahuas. Baza ba chihuahua. Na komo na Yesu na pusi milimo ba chinois musika. I demanding. Azo kotuna lisusu. Me, I demanding. Atuni lisusu. Seigneur. Nzambe. Mais ces deux femmes sont des chihuahuas. Mais bae oyo bazali bato na soloka ya ba chinois. Est-ce qu'ils peuvent être en amour avec Daddy? Est-ce que bakoki kozala na oyo etali boyokani na ndeko tadi? C'est dangereux. Ezali kochanga obe na kokoso. Dieu m'a répondu. Nzambe alimboli yo. En même instant. Kaka na temps wana moko. Dieu me répond. Pe Nzambe azo répondre ye. Come on. Yes. Come on. Yes. Come on. Dieu m'a dit, Nzambe alobi. Maman Swede. Dieu m'a dit, Nzambe alobi. Maman Swede. Maman Swede. Oh, ya bokechu premier Swede. Sylvie mode. Maman? Sylvie mode. Sylvie mode. Jesus. Come on. Mom's spirit. Come on. Ces deux femmes Basi wana obe mibale. sont des envoyés. Bazali batindami. L'autre habite Belgique. Moko afani na Belgique. L'autre habite Londres. Moko afani Londres. Nzambe ya localisation. Mom's spirit. Localise, moms. Localise. Come on, moms. Localise. Dieu me donne leur numéro. Nzambe apesi bango obe azo pesa ye numéro na bango. Yes. Plus 200. Oh, yes. Oh, Plus 300. Plus 324. I masque dit leur numéro. Ba masquer ba numéro na bango.
Ils vont t'appeler bakobenga ngai pour te piéger. po ba piéger ngai. Hallelujah. Mam spirit, come on. Come on. Dieu me donne même leur nom. Nzambe azoko peso be na ba kombo na bango. L'autre a 47 ans. Eh. Nzambe apesi ye na bambula na bango. Mususu azali na 47 ans. L'autre a 52 ans. Mususu obe kuna 52 ans. Ce sont des chihuahuas. Baza ba chihuahua. Dieu m'a confirmé Nzambe a confirmé ye lisusu. que ce sont les insensés. Bazali alobi te bazali basi oyo bazoko tambola na banzela oyo de sengeli te banzela mabe nde na lokolo tolo ya li français balobi babengi bango ba insensé. Mais Dieu me dit, Nzambe alobi président bébé, président bébé. je vois Dieu. Dieu me parle de président bébé. Nzambe azoko lobela molakisi ntoma o azali awa na nzela ya mokonzi bébé. Jesus, Nzambe. Come on, come on. Je vois la femme du président bébé. Amoni maman présidente o azali mwasi ya papa na biso bébé. C'est une Française. C'est une Française. I know, comprends. C'est une Yo, bonjour Kate. Aza Française. Alobi azali française. Je vis Amoni lisusu Holy Spirit. na kati ya molimo oyo atondisami nango. Mama Swede. Mama swede molimo yiko yenga. Non, mon entend bimisela ngaka ye. Jésus. À chaque fois le bon Dieu azoko taliseka kobeka mama swede. T'as dit Dieu me parle de toi. Nzambe alobeli lisusu. Dieu me parle de toi. Nzambe azolobeli pona tadi. Dieu me parle de toi. Nzambe azolobeli lisusu pona tadi. Dieu m'a montré la femme de ta vie. Te mam c'est spirit. Nzambe azolakisaka basi avi na ngai. Attention. Yes. Ne touchez pas à mes ouais. Qu'il n'y ait pas de malédiction. Merci beaucoup, mam c'est spirit. Dans la télévision. Oh, yes. T'as dit Dieu me montre ta vie. Yes, come on. Je vis la femme de ta vie. Devant moi. Localise cette femme-là. Elle est où? Elle est devant ici. Alléluia. Elle est devant ici. Tu es devant? Elle est devant ici. Tu es devant? Oza liboso? Elle est devant ici. Alobi aza liboso awa? T'as dit. Aza liboso? T'as dit. T'as dit. Lobela maloba boling basoyoka. Alléluia. Hongebe. Alléluia. Lobela maloba ya bolingo. Visite-moi Saint-Esprit. Saint-Esprit. Come on. T'as dit. Moi c'est telemi awa. Ngana zomona. Nzamba azotalisa nga. Ye yo liboso na nga. Lobela maloba bolingo. Poete o nazomona na molimo elata nzoto. Bon. Lokolo ben azali interprète ya mama molimo. Nazali pe chrétien na banga ko ben nzambe na tambolaka na limemia. Na boyaka kokende ke na gauche droite. Ezali na ba déclaration mosusu na lolenge obiso tozwami na ndenge ya bonzambe et koki ko sale mape boete na ba etando eke. Je m'oppose pas à la parole de Dieu, mais pour na ko respecter liloba na nzambe et pas ya mams spirit o azoko bimisa na ko senga mams nzambe alobelaka yo atalisaka yo basala effort ete bakoma ba se présenter non. ba manifester is not chombo. Baza ba téléphone te. Yes. Is not regarding. Is voyant spiritual today. Mais te mams le Dieu m'a donné les noms. Le Saint-Esprit au partager nanga sikoyo. Parce que lorsque tu vois Dieu là, moi je suis juste à côté. Je vois Dieu aussi. Mais la femme, tu vois pas?
nzambe na moni atalinga obe na miso alobi témoin na sala attention ba piège ezali. Pas dans les commentaires. Ah OK. Il n'est pas dans les commentaires, il n'a pas de téléphone. Alobi ete ba piège ezali na sala ngelete. Ye azana kati ya ba femme insensée. Alobi azana kati ya ba femme insensée. Nanu pe na 8 ans ya koyeba mboka zate. Nanu pe 8 ans ya koyeba mboka zate. Nzambe aolakisanga mwasi mwa motane. Mwasi ya motane. Mwasi mwa belle. Kitoko te. Taylor Van Damme lokola o abunda bitumba kuna na mboka États-Unis. Atelemi wana. Tadi pesa mbote. Na kombo na Yesu. Bim! Nala kero mabe. Na kombo na Yesu. Nalobi pesa eka aloba bonjour. Bonjour wapi mama. Yesu alobi bonjour. Na pesio nzamba pesa nga kombo na ye. Nzamba pesa na kombo. Puis ba professeur na momo na ngolo kwa oya Denilis. Laetitia. Naïbi ata Laetitia moko tende na za. Oui, c'est une femme que tu ne connais pas. Yepsa nzambe ga azomsane professeur. Elle habite Israël. Te nzambe abande la prophétie maman. Et puis la Bible aussi nous dit il faut toujours examiner ma prophétie. You examine my prophecy. Il faut na examiner ango parce que confiance. Nazali na confiance en nzambe na yo. You nazali na confiance. Liboma. Obi Mams experience. I cutting. Nabel Soliboma. Mams I cutting. Yes, I cutting. Nabel Soliboma. No, I cutting. I cutting is 23 minutes is o'clock. No, I cutting. Mister. No, mister, no cutting. Attention. I cutting. Attention, you devening liboma. Attention. I cutting because Tadi. Oyebi. You prophet. You are baling. Swede. Amoni siko prophétie na lobi nzambe dazo msakote uti. I know like it Swede. Voilà, merci. I know like this. Non, Swede non. Même nzambe a aussi dikilanga. Mais Jesus, my vision, I view l'impératrice Belvicandi. Impératrice. Elevation. Beaucoup. Belle vie. Nzambe atomboli lisusu na écran prophétique ya maman nzambe atomboli lisusu amatisi lisusu comme c'est place mobo ya makasi. I vision. Nakati ka ya vision wana. Dieu m'a montré les abakuluna. Nzambe pe alakisi na ba abakuluna. Aiseka. Aseki? Aiseka pluriel. Bazoko seka. Mams. Mama. Sila. Because of this like. Pona toyebite pona nini ezali na sengote? I responding. O répondre. I responding. Bango ba répondre. Mama Sila. I not married. Couping.